lelo tozo kuta ekobo ne pa basali ya nzambe ba paye mususu baza kuta na ekobo te mais biso na kati église de ekobo tote esko ba paye ndenge nini yo siko yo tango za mwana nzambe yo mtolo boyebi nzambe bazo kuta na ekobo so tango okuta mopaga na ekobo okoyebisa ya tike ekobo po yo moko za na ekobo paye wana pa zomona ke yo za mosala nzambe yo za mwana nzambe mozo viva na ekobo siko yo kopekisa ekobo opekisa ekobo te parce que akoyebisa yo zo pekisa nga me yo nanga tosala ka moko te parce que okoteya ngo ndenge nini parce que bato oyo yo koteya bazomona makambo ngo yo moko sala yango ozobanga ke bayisa me pasteur mama yo zo teya nga na tika kindumba yo zo teya nga na tika bo me yo moko zo sala ngo yango moyeni banzambe eza koteya malisusu ndenge esengeli keteya mate pourquoi parce que makambo oyo esengeli na biso toteya oyo ekochanger bavie ya bato oyo ekochanger bapaya yango tobengaka tozokoka koloba ngo te parce que paya azokuta oyo na ekobo yango verité tokoka koteya mate bazokuta na kati na etonga nzambe mosali ya nzambe azowela mwasi na mondimi parce que koyebisa ome papa yo ozoteya nga metika na mwasi na nga même Jésus Christ na kati ya temple tant akuti ba commerçant ba ki koteka biloko na ndako ya papa na ye abetaki bango ba film sous la colère siko yo koyebisa paya bongo mandeni yango tozokoka koteya vérité te vérité ebatami na kati na église parce que na kati na église epai wapi oyo biso basala na nzambe sengeli toteya vérité tozokoka koloba te parce que baacte oyo biso moko tozopose tant ke bachrétien et tant ke basala na nzambe ezokanga biso tozokoka koteya te parce que okoteya nani mutu oyo okoteya koyebisa ome papa mama yo ozoteya nga ozoyebisa nga na tika boye mais yo moko nanu tika boye te tozokoka koteya vérité te parce que biso moko tozosala makambo mabe toza na besoin ya vérité toza na besoin te oyo nzambe akopambola yo mapamboli yango mpe tosi topambolama mais tozochange te ndeko na nga nzambe aza na besoin te ozala riche ozala pauvre etali nzambe te po aza non ozala riche ozala pauvre etali nzambe te kozala na yo riche nzambe aza na ye kuna te kozala na yo mpe pauvre nzambe aza na ye kuna te eloko ezokonte mpa nzambe ezali motema na yo Père éternel, na pesi merci, na commission pour tous ensemble. Papa nga na ebe loko moko liloba na ezali puissante, liloba na ezali efficace et kota katina ba mo les pinières. Papa liloba we ko bana monoko nanga eza ba sentiment nanga te. Mais ala oyo dicté nga na loba. Po yo yebi moko moko na kati na biso. Même atanga yo na côté ya oyebi nga koleka. Olingi côté ya biso na nzali loba oyo. Papa liloba na yo ezali miroir pour na bomo na biso. Liloba na yo ezali kisi Seigneur pour la ba santé na biso, pe pour na ba nzoto na biso. Wana liloba we ko bima Seigneur moko akolandango ami retrouver Père éternel pe atale pai wapi yazo kwesi ma père bongisa ezala ngai na roteya ngai pe nazwa par nanga Saint-Esprit izala à l'œuvre manifeste-toi molimo santu na sengi moto na eza na kati na moment oyo na sengi lumière na yo éclairer biso na moment oyo Saint-Esprit na sengi manifestation na yo Saint-Esprit accompagner liloba oyo komana monoko na nga na loba te me yo loba o nosa ko yoka liloba o pe akokwa nango papa azwa pa ya bénédiction na ye papa oye accompagne akaluba na yo papa zwa kembo zwangu ya na kangi milimo ya distraction na kangi milimo opposition na kangi milimo nyonso oyo ekotaka na live oyo pendant liteya mpona kodéranger papa makila na ye soki kodéranger mutu nyonso oyo ayaka na live mpona kodéranger moma ya bana nzambe makila na ye soki kofrappe d'aveuglement bato nyonso ya soloka ya mitema mabe oyo balinga koya kokota na kati ya esanga bana nzambe seigneur mpona kodéranger makila na yo ebomba biso ebomba parole oyo papa zwa kembo zwangu ya dans le nom puissant de Jésus oyo akokota na live oyo papa pona ko nuire amona kaka makila na o Yesu papa makila na yo enoka ekita na moment live oh papa zwa kembo zwangu ya dans le nom puissant de Jésus de Nazareth j'ai ainsi prié amen
Amen. To beteli nzambe maboko, to beteli nzambe maboko. Nayebi ke nzambe na bolingo na ye pe na mawa na ye akosala biso grâce pona partager na bino oyo nyonso motuya azopesa nga na nzela ya Saint Esprit na ye. Alléluia. Bandoko na nga nzambe apambola biso nyonso. Lelo thème ezali purifier nos cœurs et nos pensées. Purifier nos cœurs et nos pensées. Tope to la mitema na biso. Tope to la paix. Ba pensée na biso. Alléluia. Oh, nzambalola. Tope to la mitema na biso. Tope to la paix. Ba pensée na biso. Bando nanga. Motema ya mutu eza motuya. Motema mutu yango ndezali base ya vie ya mutu nde onanga. Mutu ayebi motema ya mutu eza kaka nzambe. Pe yo moko mutu etant qu'arbitre à vie na yo oyebi pe eta ya motema na yo. Mutu mota ko yiko loba ke oya yebi motema na ete. Mutu na mutu aza conscient ya motema na ye. Ndenge nzamba yebi motema na biso. Ndenge pe yo moko mutu oyebi motema na yo lolenge ezali parce que motema na onde yango eza kotambwisa bomoi na yo. Motema na onde yango ezo pousser yo osala ba acte ozo sala. Donc oyebi motema na yo. Alléluia. Oh merci Seigneur. Mutu moka lobate ko likambo na sali na yebite motema nanga na yebite ndo nanga to yebi mitema na biso ndenge ezali to yebi beta motema na biso sauf que mutu aza en face na yo ayebi motema na yo te yo pe oyebi motema mutu aza en face na yo te mais du moins personnellement yo moko yebi motema na yo mutu o pas en face na yo ayebi motema na ye. Alléluia. Lokola yo nanga tokoki koyeba mitema ya bato tovandi na bango te. Tokoki koyeba mitema ya bato bazingi biso te. Tokoki koyeba motema ya mutu aza en face na biso te. Mais Dieu merci. Ye o asali ko na se. Ye moko ayebi mitema ya mutu moko na moko. Alléluia. Donc totanga na Proverbe 4 na verset 23 na tangi na kombo na Yesu Masia. Par-dessus tout, veille soigneusement sur ton cœur, car il est la source de tout ce qui fait ta vie. Alléluia. Garde-toi de prononcer des propos tordus. Rejette les discours pervers. Alléluia. Yamotuya ezali, par-dessus tout, veille soigneusement sur ton cœur, car il est la source de tout ce qui fait ta vie. Bandonanga. Tangu natangi Bible, natangi passage oyo, na moni awa nzamba zoloba, par-dessus tout. Donc, likolo nyonso, veillez soigneusement na motema na yo. C'est que mutu ye moko esengeli a veiller na motema na ye. Mutu esengeli ye moko ata na motema na ye. Lo lengeni motema nezali. Alléluia. Ceux qui t'ont ba thermomètre, ou beto kep na ba hôpitaux, bata la biso ba température, ceux qui t'ont la fièvre ou pas. C'est que mutu paye moko personnellement, et senge na ye, a veillé na motema na ye, pe a yeba, ni ngeza na kati ya motema na ye. Toko yuko kose la motema makambute, donc yo moko, o yebi motema na yo, parce que Bible lobi awa, veille soigneusement sur ton cœur, car il est la source de tout ce qui fait ta vie. Bandonanga, bon moi na yo, eza ko dépendre na motema na yo. Ba acte oyo zo poser, eza ko dépendre na motema na yo, comportement na yo, habitude na yo, conduite na yo, maloba na yo, eza ko dépendre na motema na yo. Maloba ya mutu eza ko taisa état ya cœur na ye. Alléluia. Alléluia. Lelo toko mona ndi toko purifier mitema na biso na ba penser na biso. Mutu azali oyo motema na ye eza koyebisa ye. Mutu asalaka oyo motema na ye etindi ye asala. Parce que besi biso abalobi, to veiller soigneusement. Soigneusement. Hein? To veiller. Na mitema na biso. Alléluia. Oh, Yesu Masia. Donc, tozali appelé, yako veiller na mitema na biso, yako protéger yango, pour tozala, comment, pour éviter biso, to commettre toutes sortes ya ba péché. Ndonanga, so ozo veiller na motema na yo, oza ko protéger motema na yo, ndonanga. Oko éviter makambo ebele ya mabe. Ndonanga soko moni atozo swana na mutu, abimise bio maloba ya mabe oye tuti motema na ndonanga. Eza na maloba mususu ba bimise bio ko, omoni pena makila nzoto eningani. Maloba mabe. C'est le motema mutwana eza mabe. Totangi na Matthieu 15, verset 19.
car c'est du cœur que proviennent les mauvaises pensées, le meurtre, les adultères, l'immoralité, les vols, les faux témoignages, les blasphèmes. Voilà ce qui rend l'homme impur. Mais manger sans s'être lavé les mains ne rend pas l'homme impur. Bandonanga. Donc, esengeli motema na biso ezala peto bando nanga balobi na kati ya motema nde esika makanisi ya mabe utaka na kati ya motema nde makanisi pe ya malamu eutaka ndo nanga soko omoni mutu azosala mabe soko omoni mutu azokometre lisumu moko songolo seke euti na motema na ye nalobango informateur moko boye toza na ptida kolobake mpona impurité kota na santé na biso te senge tosoka maboko bando nanga balobi oyo ekotaka ezali yango te mutu esalaka biso impure mais oyo ebimaka na munoko na biso ndo nanga nzambe na comprendre nini nzambe atalaka apparence te biso batu toza na ptida kotala apparence biso batu toza na ptida kotala mama naza gentil papa naza gentil nzambe atalaka wana te nzambe atalaka motema. Notre Dieu regarde au cœur. Biso de batu totalaka. Oui, maman naza gentil. Ndonanga, mutu so ko la gentil envers yo, mais motema na ye mabe envers yo. Mais mutu so ko mona ye avant dîner kaka calme. Yo kanisi aza méchant, yo kanisi aza méchante, mais na motema naza mabe te. Yango na nzambe alobi ya talaka apparence te ya talaka motema ndonanga mais biso bata mokili toza ko se tromper d'apparence toza ko juger batu na apparence omoni kaka mutu akabeli yo fufu obi aza gentil apesa kinga fufu ou bien omoni mutu asekisi yo obi aza gentil ye penza soki na kutena ye asekisaranga aseksara yo est-ce que na motema na ya aseksara yo. Parce que biso batu to mona kaka oyo eza na libanda to mona kaka oyo ezo frapper na misu mais nzambe na biso oyo alola alobi ye atalaka apparence te ye atalaka oyo eza na motema ya mutu pe oyo eza kobima na munoko ya mutu ndeko na nga to veiller soigneusement na mitema na biso to lelo ba église etondi kaka na ba bénédiction yamba bénédiction ya obo ndonanga mais bénédiction solo pesa yi mitema na biso za la peto ba komba mususu eko longa na vina okaka soki obongisi motema na yo lelo batu mususu bazokuta na mikaraton na bavina bango lelo batu mususu bazokuta na bafreinage na vina bango ezali pe konalisama na mitema na bango oyo eza mabe soki motema no eza ya kokangama soki motema no eza mabe oza méchant oza toujours na bamauvaise pensée contre baninga na yo olingi toujours baninga babonga te oza toujours koprojete bamakambo mabe ekomela baninga ndonanga eza pe kofrene vi na yo ata okei pa pasteur asalisi yo jeûne à 40 jours mais soki motema na yo eza ya kofungwama te ndonanga okozwa délivrance te parce que délivrance ya malamu ekoya na vi na yo d'abord motema na yo ezala peto tozomona pe bato mingi basambelaka pe nzambe yoka biso kosambelaka te mais baza béni pourquoi eza na bato mosusu pe bakotaka pe bagene te bapriere alango pe bapria yango te mais ozomona mitema na bango ozomona bavi na bango baza pepele na bavi na bango basalaka effort moko te mpo balia basalaka effort moko te mais yo oyo obi osambelaka nzambe yo oyo lobi okunisaka nzambe mais ozosouffrir ozosala befort ebele mpona kozwa peut-être eloko ya mokie kaka pourquoi parce que motema no ya mabe nde eza kofrene makambo na yo mais moto asambelaka ne nzambe te okokuta ye na mabe te okokuta ye na haine te okokuta ye na jalousie te kaka biso bato toyebi toyebi nzambe kaka biso bato toyebi tosambelaka kaka biso bato toyebi tokendaka bagene prière kaka biso bato tolobi naza na retraite à 40 jours pasteur alobi tolala lelo jeune soki tokota jeune à une semaine tozo bundana pona kozala béni tozo bundana même pona kolia mais bato bakenda na bango ta na l'église te bato bakenda na bango ta na l'église te est-ce que ekoki koteya biso te bandonanga pourquoi baza béni tozaka wana yekuta sambela ata za béni yango tozomona mutema avetemela ekibiso tokoma komona kaka kisi partout ya sambelaka te bongo siko babénédiction nazozwa yango ndeni ye tomona kesika akendaka église te mituka nazwa ndonanga motema na malamu ne ezopambola ye na motema na malamu ntango mosusu bato mpe bazosala ye bakado na motema ne mpe ya malamu ntango mosusu bato bazofungola ye baouverture mais yo oyo olobi osambelaka nzambe motema no mabe bato moye bafungola mpe baporte ya bénédiction eza te moye bato bainteresse ota na bakope eza te oyo ekopambola parce que bazomona ke oza motema mabe. Alléluia.
esenge tobongisa mitema tokowumela kaka te koloba o nzambe akopambola biso nde kopambwama keye na gene tobanda nanu koyebisa bato ke topetola mitema na biso eza mabe surtout biso bato tobi toyebi nzambe surtout biso bato tobi ke totangaka liloba nzambe alingi topetola mitema bato bakojuge biso peut-être na apparence mais nzambe ye moko mokolo mokili na ye akojuge biso na apparence te bato mokili bakobetola maboko mpo babi ye alobaka bien ye mpenza ateyaka bien ye mpenza apesaka bato baconseil bien bazosepela kaka na apparence oyo ozolakisa bango ozopesa bato baconseil oza kojuge bato oza kokritike bato mais yo moko na kati na yo nzambe azomona ke motema no eza ya kobeba. Halleluya. Oh, tant on attend qu'il passage on a dit oui, c'est que tu as capé mitema mabe. Mutu soka pambwa mina ye, ye peza kenda église, mais yo oyo kenda église. Yo oyo kenda église. Motema no eza malamu te, mutu msusu azo sala même pas ba jeune oyo salaka. Parce que motema neza malamu ayokaka lem soupe liloba oyo biso to yokaka te mais okokuta na munoko na ye maloba ya douceur maloba oya ya humilité maloba oyo eza ko sanjola nzambe maloba oyo eza pe ko considérer bato mais yo oyo kelaka église mukona mukolo yo oyo kelaka église mukona mukolo tika tape ba yango baloba to ke l'église te to kokani torote ya bato ba na église ndengeni parce que biso bato zo kenaka église dimanche nyonso mitema ya biso eza malamu te. Tozo les sagas attendent na côté ya mitema biso tozo bongisa te bando nanga to bongisa mitema na biso mitema nde ya biso yango ko sala ke tozala bien. Hallelujah. Oh nzamba lola to veye na mitema ndo nanga muto ko ibe ko silika po toza bato tokoki ko silika okoki kozala touché na likambo moko boye mais epoussé yo na haine te epoussé yo na jalousie te epoussé yo na kolukela moninga mabe te osiliki lekisa même ataye moko nzamba lobi silika mekola na kanda te même Jésus Christ na kati ya temple tanga kuti ba commerçant ba ki ko teka biloko na ndako papa na ye abetaki bango ba film sous la colère mais ni pas ba biso que Jésus a inaki bango. Quand eza normal, so oza muntu ko silika, ngape na silika kama kasi, bandona nga, ngai na silika makasi. Soki na silika na silika. Mais na pesa nzambe merci, nazaka na haine te, nazaka na rancune te. Nde peut-être yango eza ko épargner na makambo ebele, ndona nga, soki tolingi tozala épargner, soki tolingi to éviter makambo ebele ya mabe na bomo na biso, to bongisa kaka mitema na biso. Alléluia. Na Kenya na pays anglophone na Kenya, c'était ma première fois. Na boni balingi nzambe na Kenya ba église du réveil eza ebele. Mais soko tali ba programme na bango ya prière. Eza lokola ya biso te, biso tozo umela na ba programme na kati église. Omona mutu banda kenda ki l'église. Banda na 7h atongo tina minuit azaka l'église. Mais motema ne mabe mais ba kenye bazana era ko sala ba yebike ba koko sambela à partir ya 14h 15h 16h ba sisi mais biso to wumela kana ba prière to ko sala ta ba 10h de prière to ko sala ta ba Yesu na yekoli na bi biso lo lexa ba temps ebele na ba prière na mutu banda kina l'église albiote le lotu na ko vana na l'église. Mais tant on va dans l'église, tant on bima okena na ndako na yo. Ba acte na weza kanini oye uta na motema na yo ndiko nanga. Oh nzamba za bien. Na Matthieu 5 verset 8 Bible si biso heureux c'est dont le cœur est pur car ils verront Dieu. Alléluia. Heureux ceux qui répandent autour d'eux et la paix car Dieu les reconnaîtra pour ses fils. Bandonanga Attendez nga nazote ya bino boye, nzambe ako reconnaître te ke nga naza mwana na ye. Ata soki naza gentil, nzambe ako reconnaître te ke naza mwana na ye. Eloko kosala ke nzambe a reconnaître ke naza mwana na ye. Ezali tango naza ko répandre paix tout autour na nga. Yo za mwana nzambe. Nino repandaka tout autour na yo ndeko na nga. Balobi awa, restez dont le cœur est pur car ils verront Dieu. Tokomona nzambe te pona kote ya na biso. Na chaka nzembo wana kale coupe bulo bamte bakango tokomona nzambe te pona kote ya na biso se mitema
tosukola yango. Kote na biso te nde kosala ke tomona nzambe. Koyemba na biso te nde kosala ke tomona nzambe. Koseka na biso te nde kosala ke tomona nzambe. Eloke kosala ke tomona nzambe ezali mitema, ezali pe kimia oyo toza ko répandre tout autour na biso. Yo mwana nzambe o répandara kimia to répandara haine. Alléluia. Toza ebele tobi toyebi nzambe mais tout autour de ça toza ko répandre kaka haine. Mwana nzambe ko kozana haine te. Mwana nzambe ko kozana semer ya division te. Mwana nzambe ko kozana semer ya trouble te. Mwana nzambe ko kotia zizani na kati ya batu te. Mwana nzambe o sengeli o mema kimi esika kimi ezangi. Ndonanga mwana nzambe ko yina pamba te. Ndonanga kozana na yo esclave ya péché te. Zala esclave à justice. Ce qui omoni mutwana lingara yote kokota na makambo na yete de peke osumuka. Nga na sala na mipesa discipline na vina nga. Nataka be mission nyoso te bando na nga na esa bino vérité. Nataka be mission e ko pesa nga kanda te. Da pesa be mission e ko tuka motema nga te de père ke na sumuka. Parce que so natali mission e pesa nga kanda e ko pousser nga na loba mabe, e ko pousser nga na sumuka, e ko pousser nga na ina mutu. So ki na yebi ke mutu wana maloba na ye kota ngai te ba acte ya posa ke sepesa ngai te na ko kota na nzela na ete na bona ngana sumuka. Mais combien toza ko sumuka na biso gratuitement et maman apesa nga kande mais o continue kaka na page na ye tato penza na sepela te tanga lobaka mokota aka na page na ye o mo te so tango so kota na page ya mutu apesa ko kanda ezo pousser yo silika ezo pousser yo yina. Ezo pousse yo okotisa makambo mabe na motema na yo contre mutu wana. Soko yebi ke mutu wana pesaka yo kanda, soko yebi ke mutu wana sepesaka yo te, beta makambo na ye kara e ko épargner yo na makambo so mabe o ko bota na motema na yo. Ndonanga balobi to veiller soigneusement na mitema na biso. Ndeko soko moni mutu wana pesaka ko kanda, beta makambo ne kara. Depuis ko sumuka pour rien, ndonanga nga na mi pesa discipline. So yebi ke mutu wana lobi linga nenga te, mutu wana bia sepela na ngate. Na okota makamna ete na otala te parce que nyoso ya ko sala e ko pesa nga kaka kanda. Tango e ko pesa nga kanda e ko se nga na yina ye. Alors pona yina nga mutu abatu te, na lingi nga ko tala makambu na ete, na lingi nga pe ko kipe makamna yete. Yango moni ebele ba komi esclave du péché. Ba comme esclave du péché ba tout bazo sumuka pour rien oyebi ke mutu wana alinga olinga kaete mokoti na makamne ka po komele mabe mais loko olinga mutu wana te ata zo ba makamalam ata zo sala malam yo komona ngo ka mabe etango komona ngo mabe e ko pousser yo ofinga mama ba to finga tata ba tuti o sumuki bibe bina biso tozala esclave de justice et non du péché bando nanga oh ya ba santa baba. Alléluia. Et dans la batu mususu, baza bango destiné na royaume tala na nde toza na tia mokilo yo Bible ngomo ke lobi, il y a deux royaumes. Mutu yebo kwa za seul arbitre, soit olingi royaume nzambe, soit olingi royaume ya satana. Et dans la batu mususu ba terre bango pété. Mutu mususu ozo terre ye, ozo mani tozo tinike na mabe. Batu mususu ba terre bango te, mutu na mtazali libre arbitre vie na ye. So moni mutu azo continuer ko sala mabe, azo continuer ko sala mabe. Ndo nanga, mi pesa do mi poser question. Tant soupe nzambe ka mde mtatini ye akonyo ko sala mabe po éliminer ye. Na 1 Samuel, na l'histoire ya bana ya Eli. Eli azalaki prophète nzambe, mais bana na ye bazali kotosa te, bana na ye bazali kotambwisa bomoi na bango mabe, batu bazwa kopesa papa na bango Eli ba rapport ba conduite mabe o bana na ye bazo sala. Mais bana na bazali ka kolinga ko continuer ko sala mabe. Mukosusu papa na bango avandisi bana bi me bana nga. Nazo ba rapport de partout na ba comportement na bino na makamna bino mabe. Pourquoi bozo sambwisa nga mosali nzambe? Pourquoi bozo kisanga soni boy? Bozo mete nga azali sacrificateur. Bana na ba continuer ko yoka te mais na ko tanga na kati ya Bible na ko découvrir que nzambe pe abane pe ko pousser bango ba continuer ka ko sala mabe pour asukisa na bango ndeko so moni mutu mususu ozo te ya ye ozo bane tika mabe azo continuer ko continuer mabe tant so pe nzambe mo kaka nde aligi kaka asala mabe wana po asukisa na ye batu mususu nzambe mo kanta osukisa na bango mutu te. Hallelujah. Batu mususu ba yo karate, batu mususu atako za kati ba prière bo ato pameli bango na prière, ya zo mona ko kaka blague. Eza blague te tant sous Saint-Esprit a ndisi motema na ye po abi muto bazo te ya zo yo kate, tika kaka continue ko sala mabe. Na continue ka ko zoyer mitif.
Pona suka nango nzambe moko asukisa na mutu wana. Bato mususu ezali likambu na yo te ezali likambu ya nzambe ye moko. Na ekotango na Bible na lobi bato mususu tomona bango bateti tomona bango bagangi ezalaki gangi te ezala nde molimo nzambe nde ekomisi bango cœur endurci po asukisa na bango. Alléluia. Oh nzambe aza bien. Balobi, heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront Dieu. Ndonanga attendenga nazote aboye. Soki nazanga motema mabe na komona nanga nzambe te. Met ba mususu balobi baza bango pour li felo. Tamie li felo pe ezali royaume o pe eza pe na batu nango. Royaume nzambe pe ezali royaume o pe batu nango senge bazala. Batu nyonso bakoki kokenda royaume de cieux te. Comme pe batu nyonso bakoki kokota pe na royaume ya Satan te. Eza na batu oyo nzambe a predestina pour na royaume na ye. Eza na batu mususu bango babunga na bango depuis babotama babunga na bango bakotika ko bongaka te. Eza na batu mususu bakotika ko changeaka te. Bango babengi bango batu ya bana ya perdition. Mendoro nanga soki yobi koza mwana ya nzambe ata soko bungaki ozoyo kape matea oko changer mais mutu aza mwana perdition ato teiye aza na ye déjà destiné la perdition. Alléluia. Oh nzamba za bien. Bando nanga esenge na biso to veye na mitema na biso balobi mitema na biso yango nde ezali ombre ya oyo biso tozali na bomoi na biso bando nanga. Soki ozosala kaka mabe soki motema no eza mabe okolinga prochain na ondenge nini balobi awa motema oyo ezali peto yango nde komona nzambe. Yango nde komona nzambe eza na nzengo tando oyemba sutan tozala bana mike ndeko fongola motema na yo Yesu akota kuna fongola motema na yo Yesu avanda kuna. Donc biso moko bando nanga esenge na biso moko to fongola mitema na biso po Yesu avanda kuna. Soki yo moko fongoli motema na yo te Yesu avanda kuna te. Yesu pa roya ko forcer porte motema na ote pa kota kuna. Bible lobi l'homme azali seul arbitre à vie na ye. Soki yo moko sepeli motema no ezala mabe e kozala mabe. Soki po sepeli motema no ezala malamu e kozala malamu parce que nzambe aza dictateur te. Alléluia. Oh nzambe na biso aza bien. Oh Yesu. Alléluia. Donc mitema na biso esengeli ezala peto bando nanga et soki tozana na motema oyo eza malamu tokozana barrière pensée te tokozana pollution te na mitema na biso bando nanga. Oh Yesu nzamba lingi yo nanga tozala motema peto nzamba lingi yo nanga to peto la mitema na biso nzamba lingi yo nanga to sambela ye abongisa mitema na biso po mitema na biso ezala na image ya motema na ye. Tozo bakaka ko toza modèle à Jésus. Modèle à Jésus. Est-ce que motema neza modèle à Jésus? Jésus a inarate, Jésus a tongara te, Jésus a kosela rabat makambu te, Jésus a lukaka bentere na ete. Mais yo nanga, combien tozo lukaka bentere na biso? Combien tozo kosela bat makambu? Combien tozo monter ba makambu? Combien tozo inisa batu? Combien tozo pesa ba faux témoignage? Nga na veya kana motema nanga bando nanga parce que nazo linga ko pratiquer parole oyo veiller soigneusement. Nazo veiller soigneusement na silika ka bando nanga mais na sambela toujours nzambe chabolimo na kata motema nanga na inate nzambe ata na siliki ata batuki nga na koyina te ba inanga na koyina bango te nzambe tozaka ka batu toza batu mais soki omono ozali incapable ya kozana bolingo senga bolingo mama senga bolingo papa. Alléluia. Oh nzambe na biso aza malamu mingi bandeko na ngai tolinga nzambe akota penza na kati ya mitema na biso po mitema na biso ezala peto. Toke kotanga na Ézéchiel 36 na Ézéchiel 36 verset 26 Bible si biso je vous donnerai un cœur nouveau et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'enlèverai de votre être votre cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai en vous mon propre esprit et je ferai de vous des gens qui vivent selon mes lois et qui obéissent à mes commandements pour les appliquer. Alléluia. Et là, la bana nzambe mususu, pagan mususu, baza ko se moquer na biso bana nzambe, ya on a eu ko comprendre la Bible awa. Balobi awa,
vous demeurerez dans le pays que j'ai donné à vos ancêtres, et vous serez mon peuple, et moi je serai votre Dieu. Je vous délivrerai de toutes vos impuretés. Je commanderai au blé de pousser. Je le ferai abonder, et je ne vous enverrai plus la famine. Je multiplierai les fruits des arbres et les productions des champs, pour que jamais plus les autres peuples ne se moquent de vous, parce que vous souffrez de la famine. Vous vous souviendrez alors de votre mauvaise conduite et de vos actes pélouables. Et vous prendrez vous-même en dégoût à cause de vos fautes et de vos pratiques abominables. Et le manzambe za kitoko, na seplantan na tanga le manzambe. Madonanga. Donc, tozo monake, bapasi mususu zo komela biso bana nzambe, bakozanga mususu ba difficulté mususu zo komela bana nzambe, nzamba zo sala bongo po yo moko ozwa dégoût ya motema no mabe, po ozwa dégoût ya ba acte abominable o yo zo sala, po ozwa dégoût ya conduite na yo ya mabe, bandonanga. Donc, c'est normal te, biso batoto bito za bana nzambe to kela air nyoso. C'est normal te, biso batoto bito ebi nzambe. Tozo kuta na ba difficulté parce que mitema mseza mabe, mais okena nzela bomoni mutu mususu kutu ye ayebi tambula kende église te. Tant mususu akena ka église une fois. To encourager en te parce que mutu esengeli asambela. Mais du moins ça béni parce que motema neza mabe te, mais biso oto bito ebi nzambe, mitema mseza mabe. Kaka na kati ya biso bana nzambe nde bazokuta koyina, na kati ya biso bana nzambe nde bazokuta bazizani, na kati ya biso bana nzambe batoto bike toyebi nzambe nde tozokuta ba mauvais témoignage contre baninga, tozondimana te, tozalaka mpona kopesa bato ba témoignage mabe. D'ailleurs yécoute, est-ce que ye penza, est-ce bazokuta oka pa bana nzambe? Mais bato tozobenga ba paganu, bato tozobenga ke baza soki banani bakendaka église te, baza ba comportement bien. Les autres comme biso ba chrétien to comme ko terme même pas ba pagan. Le monde à l'envers, ndenge seme kinanga yemba. J'ai trouvé frère Patrice Yemba na luki église na monyango na mokili. Na luki mokili na monyango na kati église. Makambe comment ça en église eza makambo oyo esengeli to kuta na mokili. Lelo ba païen ba komi ko terme ba chrétien. Lelo ba païen oh Yesu Lelo ba païen ba komi ko pesa ba chrétien exemple. Lelo ba païen ba komi ko pesa ba chrétien ba conseil. Mais normalement c'est ngeli biso ba chrétien de to te ba païen. Mais lelo ba païen ba komi ko yebisa batu comment to komi ko tambola. Nde to ko vana batu. Parce que bazo kuta na biso bato to yebi nzambe to bo vana batu. Quel est l'état de ton cœur de konanga? Eta ya motema no ezandenge nini? Quel genre ya motema oyo zanango? Est-ce que Nzambe réellement atia esprit na ye nouveau na kati ya motema na yo? Alléluia, oh Nzambe aza malamu. Parce que balobi mutu ayebi Nzambe. Mutu ayebi Nzambe, Nzambe atiaka molimo asika na kati na ye. Mais yo bando yeba Nzambe. Bazomona oza toujours les mêmes. Au contraire que to komi susu na ba pi, ba comportement sur ma beko ekakuta osaka no mopagano. Babi mutu azana nzambe, molimo na epe komi ya sika. Dans le cas molimo ne komi ya sika, c'est makambo ne pe ya bomo ne komi ya sika. Mais yo lobi oza ya nzambe, oza ko mener toujours la même vie oyo ozaka nango avant oyeba nzambe. Ozo loba kaka ndengo bandaka ko loba avant oyeba nzambe. Avant yo banda ko te ya nzambe, ozaka na comportement nini? Avant yo bana kokumisa nzambe, avant batu ba yeba yo zala koma pasteur. Comportement nezalaka nini? Oyeba nzambe, ozaka ka kotonga, ozaka ka ko critiquer, okoma na yo juge ya ba vie ya batu. Okoma ka ko pesa batu ba leçon, oyo yo moko zo ko komi pesa te. Après oboza mwana nzambe. Balobi mutu aza ya nzambe, molimo pe ya sike koti na kati na ye. Makamba kale sengeli pe elongwa. Mais bazo kuta na kati na so toto obi to yebi nzambe. Kaka ba mauvaise conduite, ba mauvais comportement, ba mauvaise parole. Ma lo bezo bima na munoko na biso ya mupagano kutu bien. Tozo te ya mate, lelo ba pagano nde ba kongo te ya ba chrétien. Lelo tozo kuta ekobo ne pa basali ya nzambe. Ba paye mususu baza kutu na ekobo te. Mais biso na kati église de ekobo. Torote esuko ba paye ndenge nini? Yo suko yo tango za mwana nzambe, yo mtolo bo yebi nzambe, bazo kuto ne kobo, suko tango okuta mo pagano ekobo, okomisa ya tike ekobo, po yo moko za ne kobo. Paye wana pazo mona ke yo za mosala nzambe, yo za mwana nzambe mozo viva na ekobo. Suko yo kopekisa ekobo.
opekisa ekobo te parce que akoyebisa o yo ozopekisanga me yo nanga tosalaka moko te lelo tozoka su koteya mabe na kati église te lelo babiso basali ya nzambe tokomi kobomba baparole oyo ekoedike bato parce que okoteya yango ndenge nini parce que bato oyo yo koteya bazomona makambo yango yo moko osala yango ozobanga ke bayesa o me paster mama yo ozoteya nga na tika kindumba yo ozoteya nga na tika boye me yo moko ozosala yango yango moyeni banzambe eza koteyama lisusu ndenge esengeli eteyama te pourquoi parce que makambo oyo esengeli na biso toteya oyo ekochange bavi ya bato oyo ekochange bapaya yango tobengaka tozokoka koloba yango te parce que paya azokuta yo na ekobo paya azokuta yo na milangwa paya azokuta yo na division paya azokuta yo na songisongi sikoyo yo koyebisa paya bongoma ndeni yango tozokoka koteya verité te verité ebatami na kati na église parce que na kati na église epai wapi oyo biso basala na nzambe sengeli toteya verité tozokoka koloba te parce que baacte oyo biso moko tozopose tant ke bachrétien et tant ke basala na nzambe ezokanga biso tozokoka koteya te parce que okoteya nani mutu oyo okoteya koyebisa o me papa mama yo ozoteya nga ozoyebisa nga na tika boye me yo moko nanu tika boye ti yo moko kutu boye bandeko na nga yango verité tozokoka koteyama te bazokuta na kati na etonga nzambe mosali ya nzambe azowela mwasi na mondimi mosali ya nzambe azowela mobali na mondimi sikoyo yo koteya soki mutu yango ndenge nini parce que akoyebisa ome papa yo ozoteya nga metika nano mwasi na nga ozoteya nga tika nano ndeo na nga tozokoka koteya verité te parce que biso moko tozosala makambo mabe toza na besoin ya verité tozaka na besoin te o nzambe akopambola yo mapamboli yango mpe tosi topambolama mais tozochange te ndeo na nga nzambe aza na besoin te ozala riche ozala pauvre etali nzambe te po aza non ozala riche ozala pauvre etali nzambe te kozala na yo riche nzambe aza na ye kuna te kozala na yo mpe pauvre nzambe aza na ye kuna te eloko ezokonte mpa nzambe ezali motema na yo motema na yo yo kasi soki oza riche nzambe aoyina yo ezaka biso bato ya mokinde tozoyinaka bariche ya bato me nzambe mutu ata pambwami mutu ata aza na bajet mutu ata aza na bandako mwa minene esaseka motema neza malamu motema neza malamu me biso nde bato toyebi nzambe tozoyina baninga ata mpona barichesse na bango ndonanga kala bazali kokosa biso mpo ozala malamu mpo nzambe alinga yo mpo kota na lola ifo ozala pauvre nde nakosaki yo so ozolata malamu te nde nzambe non epai ya nzambe kutu lata bien lia bien voyager soki epesameli yo voyager mais zala kaka na motema ya kobanga ye zala kaka na motema ya kobeyi nzambe kala nde bateyaka bato te mpo kota bokonzi ya likolo ifo ozala pauvre mpo kota bokonzi ya likolo ifo ozala mwa salite lata kitambala non eloko ekotisanga lola ezali kitambala na kotia na motu te eloko ekotisanga lola ezali te ke oso na lati babiju te eloko ekotisanga lola ezali maquillage te mais eloko ekotisanga lola ezali motema na nga lo ndenge nini nga nazopratike eloba na nzambe lo ndenge nini nga nazobanga nzambe combien bakosa biso yango bible elobi mon peuple périt faute de connaissance combien bakosa biso mwana nzambe il faut pas olataka ebele il faut pas osimbaka biloko ya cher nzambe kuna kutu aza te parce que Salomon kutu azalaka riche moko te na mokili akokai na Salomon Jésus ye moko kutu babi alataka elamba ya lin tangu babomaka Jésus balobi elamba na ye wana bato bawela yango pourquoi parce que ezalaka cher lelo bato batie baketo na bango na mateya te omoni okoza mwana nzambe okolataka mpe boye te okoyi mpe kolingaka biloko ya lixe te non nzambe ye moko azali lixe eloko nzambe azokonte nango ezali kaka motema la crainte de l'éternel est ce que yo bangaka nzambe ndo nanga ata osopi babijuno na nzoto mais soki ozobanga nzambe te eza nil ata osali maquillage mais ata soki mpo lobi te mpo bamonake ngai aza mosantu na kosala maquillage te il faut bamona ngai nakangi kitambala il faut bamona ngai nalati libaya ya kanzaku il faut bamona ngai nasimbi saki moko boye ya pirate mpo nalakisa na bato ke naza ya nzambe non ndonanga ata omikomisi pauvre tina niveau ya se mpo bato bamonake yo oza na nzambe soki motema no eza mabe okomona no kaka nzambe te halleluya Alléluia.
bakosi biso pe mingi o te mwana nzambe mobimba alingi balixe mwana nzambe mobimba alingi kaka kolata mwana nzambe mobimba alingi kaka bafeti ndoko mwasi soki nzambe abi osala feti sala na ofeti me na kati ya feti na wana kaka zala na crainte de l'éternel lelo bato mosusu bakomi kojuge bavie ya bato kolandisama kaka na bavie na bango o ye mwana nzambe alingi kaka bafeti ndo nanga toza kovivre bavie na biso te mpona kokamufle bato tozokatisa ke tozosepesa nzambe yo kanisi oyo nyonso nzambe apesi na yo olobi okoutilize yango to kosalela yango te parceke bato senge bamona ke ozala nzambe no oza kominyonga oyo nzambe apesaki yo lelo mpo osalela yango osalela yango yo bi okosalela yango te parceke soki nasalela yango bato bakoyilanga bato bakoloba ye aza na nzambe ndenge nini yango susu boye non lobi ekozonga su te nzambe apemetaki olia soso lelo yo obi te soki nalie soso bamona neti naza na mbongo tika naliaka matembele bobebi soki matembele kaka bapauvre ni balia yango matembele mpe na bariche baliaka ndolanga tozovivre na hypocrisie toza kominyokola toza kobanga bato tobanga nde nzambe ndonanga nzambe angi tozala motema malamu motema tozala peto ndonanga koyina te kozala na eni te kolula mpe loka mutu te me kopesa mutu bacompliment eza malamu ndeko nanga soki moninga alati bien loba ndeko nanga olati bien eza lisumu te mabende oanvi yango okei mpe koluka ndeni okozwa kaka eloko oyo azwi me soki mpo omoni moninga asali eloko malamu yo oboyi kopesa ye bacompliment se koza motema mabe me mutu aza motema malamu okohésite te mpona kopesa moninga bacompliment soki bacompliment okomona yango mabe te oba ndeko bien nasepeli ndeko oza te nasepeli donc opesi moninga kaka mpe bacompliment eza mpe kotalisa ke oza motema malamu oza na zuwa te me bato mosusu likolo ya keto ata moninga azosala eloko malamu abo oyebisa ye félicitation donc mpo na ye pourquoi soki napesa ye félicitation na nga mpo amona nini ke aleki nga mpo amimonaka ye aza adanse bato mosusu ata félicitation pamba o baolingi kopesa bato te kopesa ata motu encouragement ke ndeko courage na oyo ozosala azomona ke soki alobi na o courage eza kokola otie ye 1 bi ya 0 non ça fait aussi partie à motema no malamu osepe neloko moninga asali oencourage ye to opesi ye bafélicitation eza moka baakta mike kotalisa kalita motema na yo ndeko na nga bandeko na nga tozowumela kaka kotangaka parole yango me tozotia mpe na pratique te donc mokili eza na makambo nango oyo ezolingaka biso tosala me biso tokosala oyo makambo mokili elingi te biso senge tosala makambo oyo nzambe alingi balobi awa mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence pour pouvoir discerner la volonté de Dieu. Donanga, tozala transformé par le renouvellement de notre intelligence. Et c'est lui maïe na biso et la renouveler. Balobi, celui qui est en Christ, azasousou, ancienne créature a comme une nouvelle créature. Toutes les anciennes choses sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Donanga, yo so komi mwana nzambe et c'est lui peut ba penser na weza transformer intelligence na yo makambu na opeza la transformer comment yo za mwana nzambe okangami kala makambu kala babi yo za mwana nzambe c'est lui oza la renouveler oza la transformer balobi yango awa mwana nzambe c'est lui vivre selon mibeko nzambe et non mibeko soki ya nini biso bana nzambe et c'est lui vivre selon la parole de Dieu so yo za chrétien okoki ko kangama makambu kala te yoza mwana nzambe koyi kokangama na je sais pas quoi na makambo oyo bato balingi te yoza mwana nzambe kangama na liloba na nzambe eza na makambo oyo batradition mpe eyebisaka biso tosala halleluya mais lokwa toza na nzambe tokomi bana nzambe eza na mibeko oyo esengeli biso tokotosa beaucoup plus mibeko ya nzambe makambo oyo mususu wana oyo ezotalisa bozambe te na kati na biso esengeli totika yango babi tozala transforme alleluya tozala transforme makambo ya kalatika makambo ya kalatika yo oza mwana nzambe yo oza mosantu ya nzambe mokangami kala makambo ya kala okangami kala na bitida ya kala bakoyeba ndenge oza mwana nzambe makambo ya kalatika tika makambo ya kala.